Ba mama, bonne fête. Bonne année 2023 avec Beau et Belle en direct de Suisse. Benga na numéro oyo ezoleka bomoni ba qualité ya ba sac tozolakisa bino ko hésiter te. Beau et Belle azo mélanger tissu africain na cuir original. Benga osali commande ya coupe ya sac oyo kolinga bakoma kombo oyo sepeli bakoma. Ata kombo na yo moko tozokoma. Beau et Belle asali bino prix mpo na bafete ya bonne année. Bobenga bosala bacommande na bino, balobi poste na ye ezali assuré. Okomande eloko na yo na kimia, poste ekoya kolivre colis na ndako na yo na kimia. Beau et Belle, qualité, logique, respect, awa nde mosala. Bravo, bomoni bilamba azotonga mpo na bana, mpo na bapapa, bomoni bapantalon bapapa yango oyo. Olingi mwa chemise, mwa veste, kohésite te, balobi boulot eza na maboko ya Beau et Belle. Beau et Belle, c'est la qualité. Bonne fête. Bobenga biso na numéro totieli bino, bomoni yango Suisse. Beau et Belle, qualité. Merci Beau et Belle. Bonjour, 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 bonjour la famille. Boni, boza bien. Bonjour bamoureux na bamoureuses nyonso bamesana kolanda Irani Masiandoki TV. C'est maman Irène Masiandoki, identité ya Bundesi. Mwasi bino toujours ba histoire vraie pour esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali. Ndenge nalobaka, Nzambe alola apambola bino mpona patience na fidélité na confiance ndenge bozelaka masolo ya mama Irène Masiandoki. Voilà, merci, topesa merci na bandeko bazosoutenir biso ndenge tobandaka na sponsor officiel Betty la patronne, mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille Kapesa, respect. Merci na Meta la brésilienne na kati ya Birmingham na babi motema vie na biso Jansi Bolanga. Meta la brésilienne na mwasi ya pembe rumela. Merci na ye ya Zakari Tulomba, mami la plus belle, bezacle mwasi kitoko mpe tai. Tokendaka boni, hein? Boni basonga mama Lili Mwimba, mwasi ya papa Oscar aza bien. Voilà, merci beaucoup la famille. Mama Tazi Vita ya papa Trésor Chou na kati ya Bundese, balobi porte parole na biso Anastasie Vita, babizu ebele. Voilà, bamoureux na bamoureuse nyonso, mama Irene ayaka boye naye na rappeler bino kaka moke bapub nyonso bozobenganga mama Irene naye nasomba biloko ya kolia. Botalaka banimero na bapublicité na biso. Olingi osomba super, tala Impératrice MK. Olingi osomba mafuta, luka Malikia na kati ya France, pub ezoleka epa na biso, to obengi mama Cornelia Lutadila. Voilà, merci beaucoup bandeko nyonso bandaka biso partout. Mama Irene ayelaka bino masolo mwa rapide boye po esala vraiment bien makasi. Nayebisaka bino, nalingaka natika bino vide te, nzala te, bien que grippe ebandaki kotungisa, me Nzambe aosala ngolu. Tozobeta masolo yango, tozoyebisa na bandeko bazolanda biso. Tozwi libaku ya kolanda mama Irene Masiandoki kaka lelo, kohésite te, s'abonner, s'abonner na Irene Masiandoki TV. Bandeko bazotuna ma Irene bongo Bundes ekeapi te. Eloko échange awa eza kaka juste tolongoli Bundes, totie kaka Masiandoki, ekomi Irene Masiandoki TV. Mais oza na adresse ya bien vraiment, site yango yango oyo. S'abonner, like, partage. Nzambe alola akopambola yo. Naye kobeta lisolo bandeko mpona koyebisa bana na Nzambe eke biso osalelaka Proverbe 19 20 mpe esunga biso na suite ya vie. Lelo nakoloba eloko moko: basi mingi bazosouffrir na ndako ya mabala, baza na kimia te. Ndeko moko ya mwasi abengi biso na France: "Mama Irani, beta lisolo na nga mpona kolakisa bato koma mibala poto baza mitema mabe." Nabi: "Mama, mobali na yo to mibali?" Abi: "Mama Irani, oyo eza lisolo ya ndako na nga, beta yango." Mama Irani, toza na France, mobali na nga de nature aza moto akabaka te. Bandeko, bolanda lisolo très bien. Mama Irene aza maboko makasi moko, Nzambe kaka. Tovandaka kaka mpo tobokola bana. Bandeko basi mingi bozomona esi babaya na bango mabala to bavandaka kaka mpo babokola bana, balalaka mbeto moko mpo mokili emonaki a aza kaka marié. Oke, eza na basi mosusu na kilelo soki mobali asimbi kaka na mbeto ya lokola pie ekanda. Basi ya bongo baza mposi alemba comportement mobali, akóma na suka, me azalaka na choix te. Mama Irene, mobali aza makambo mabe mikolo. Eloko atienga panzi likolo, mama Irene, bien kakabaka neti ebanda kala, eza likambo ya courant. Mama Irene, biso na France ya likambo ya courant, carburant eza vraiment mikolo yombe na kati ya France. Mama Irene, akomi kotianga mal à l'aise na mwana. Okobosana mwinda toilette, faut mwana façon akogangela, ondi azogangela mwana moke. Menga mwasi na ye. Aza na comprehension mère na comprenaka te mwana mobali oyo nayebi te eloko nini esalaka ye. Lisolo oyo nazobeta vraiment mama Bibiche Mwanzambi et nos BBC de moi en direct de 001 meka vraiment kolanda yango ekozala vraiment bien. Bandeko bolandaka nga bolanda yango vraiment makasi ya Sandrine Lenganzo, madame Lenganzo Sandrine Kengebeni na France bolanda lisolo oyo. Mama Tazivita bolanda lisolo très bien bandeko nyonso balandaka ngai. Merci ko première dame de Lausanne. Soki boza na mibali baza na bizaleli malamu fo kopesa Nzambe merci parce que libala ezalaka vraiment pasi. Ndeko ya mwasi azo souffrir makasi na kati ya France. Mama Irène na moment oyo toza na problème ya courant na kati ya France ekomi nasala boye courant mama Irène voire même nalamba madesu azoyebisa nga soki okolamba madesu lamba quantité moko ebele kaka mbala moko otia mosusu na balcon. Natuni natia madesu na balcon o eh nabi madesu eh na balcon ozomona te ke malili eza makasi nde naza kutu boye naye na biso kata congélateur ezolia courant pour rien bimisa biloko nyonso tia na balcon. Nayebisi papa toza quand même na poto mama nozoloba wana oui faut ko épargner histoire vraie na France ndenge malili eza boye soki otie biloko na balcon ekobeba nango te. La bandeko bozo comprendre bana mwasi parce que naza na mosala nazwi pause nazobetela bino lisolo na mosala. Soki otie biloko na balcon ekobeba te. Mama Irène abudaki yango mama mobala bandi koloba malili oyo ndenge eza boye tokoki koépargne mpe na bafaçon ebele. Tokati congélateur totikaka na frigo mpona biloko ya mike mike bapondu basoso soki otia yango na balcon na heure ekobeba te mpo malili eleki makasi ta tosala bamoyen wana mobali moto azoba na France malili eza makasi. Nazwi lisolo lelo na 20h nazobeta yango sikoyo na 4h du matin tokomi déjà lelo donc nazwaki yango disons jeudi na 20h nazobeta yango nazwaki yango vendredi parce que tokomi déjà samedi to 4h du matin nazobeta yango sikoyo naza mosala nazwi pause la famille boyoka. Mwasi abi tellement mama era na mbete nga trop na krakaki nazwi bassin moko tozalaka nango nazwi de soso nazalaki na basoso mibale na congélateur mwa quelque pondu thomson biloko ya mike mike eza na congélateur nabimisi atieli ngango na balcon. Abi na balcon eza mie mpo mikobala eza makasi mpo to épargne courant soki malili ekomi nango kokita nde tokozongisa yango na congélateur ata esali de ata 3 jours moi te biso moto épargne courant bacongélateur oyo biloko akaleliaka courant mingi wana mobali na moto azoyebisanga mama Irène papa bana nanga mobali nanga alingaka dépense te mama Irène alingi babwaka eloko te mama Irène akomi na suka beta liso opesa mibali conseil mwasi aza mowumbu te na poto ata pour le moment nazosala te makosakanela nga na niveau wana te. Mama Irène tobimisi biloko nyonso natie de bassin lokola moko natie bafrite nazalaki nango na babiloko ya mike mike ya bano balelaka bafrite natie yango na bassin moko boye ya mwa mokie mwa quelque pondu nazali na mwa de soso bilaki mpe na biloko mpe ape ebele ya ebele te. Mama Irène natie na balcon evandaka wana po to épargne courant. Bana Nzambe boyoka mama abi mama Irène natie yango kaka lelo lobi azoya kotuna nga na tongo tongo na tongo o masuba ya niau ezalaka poison. Ngabi masuba niau eza poison ya ndenge o nga nayoka masuba niau ezalaka poison o nga nayebi nanga te masuba niau nayebi te mpo na bio mpo natemi na balcon namoni niau azosuba azosubela biloko totiaki na balcon. Ngabi ah abi oui niau asubi biloko nyonso totiaki na bassin. Mama Irène tobimi tomeba couleur ya masuba na kati ya bassin. Mama Irène ezi sikoyo pio totani kaka mwasi na mbala ofo kobwaka biloko nyonso mpo nayebi te asubi kaka sikoyo toyaka deja kosuba na bi papa toza na deuxième niveau malili nde eza makasi ye niau wana auti wapi ebiki ngamba ya biso nomona niau na balcon na biso oyo eza problème te fo kobwaka biloko kolamba ngo eza malamu te. Mama Irène tozwi biloko nyonso beta lisolo tobwaki. Mama Irène tosali nini en voulant trop gagner tala barisque nde toperdre biloko nyonso. Mama Irène tozwi nini toépargne courant mpona jour moko tobwaki babiloko nyonso ya bana ezalaki wana basaucisse bafrite biloko ya bana na bapondu tobwaki yango mpo nia basubeli yango mpo toépargne courant. Mama Irène est ce que eza na sens sikoyo tolingi toganye mpo toganye courant ta sikoyo nde toperdre biloko ya kolia biloko wana ezali tosombaki yango mpe na mbongo. Mama Irène na mwa bisoka nango ezalaki ya biloko ya mike mike tu tobwaki. Mama Irène na makayabu mo ezalaki wana ezalaki mpe ya mingi te me tobwaki. Mama Irène pesa mibali conseil mpo ani kosukisa bato mitema eza mbele mosu na ndako soki azoloba no mama Irène naposa orépondre ye kuta eza te mobali loko abengisa wana poto amona loko oza papier. Mama Irène Aza na respect na ngai te mama Irène, alingi dépense te. Kolata na nga fo na débrouiller na France awa mama Irène. Nyonso na kosala fa ndako kolandela maloba mama Irène, ndako na nga, ndako eza na kombo na nga, ndako na nga, basi mingi na France bazawa, baza na bandako te, mibali mingi na France bazawa, baza na bandako te, mais nga quand même fo ndima nga, nazo organiser, nabimisa ndako. Mama Irène, mobali koloba na koloba mama Irène, nakomi fatigué. Soit disant poto yango ezalaka mboka basi, nga nazomona yango te mama Irène. Tala tobwaki biloko, mobali aswanisi nga mpona bimisa biloko na congélateur. Nia wana awuti apa matati na deuxième niveau na malili ya boye, nia wana akouta wapi? Mama Irène, pesa mibali conseil, mwasi aza mombu te, un peu de respect. Ntango ozoyoba na mwasi, faut contrôlaka langage. Mama Irène aza mama bana na ye. Ere mona sentiment kolala na moto na mbeto esila. Mais na soko matika na mbeto asimbi yo motema ezoki ndeti bafingi yo. Sentiment eza te. Ya komaka mobali soki alingi asala no tata na mama nde esika kolakisaki mobali na ye. Mama Irène eza na sens te. Meme bana basuki ya bana kokufa, ngam nazobunda mpo bana babima mwa présentable boye. Mama Irène alingi dépense te. Tosombela mwana biloko mpo na nie mwana moke bongo telefone ya cher. Ah papa, bana baza na batelefone, bana ba 14 15 bakoma tolukila mwana tolobe mpo na nini eloko mpe mpo na mama Irène nazokoka lisusu te. Naza mbonga bana mama Irène, naza mal à l'aise na libala oyo. Yango soki omoni mobali adivorce avo bala, ifo tuna divorceaka mpo na nini. Zwa mobali akufela mwasi me oyo adivorsa te, zwa mwasi akufela mobali me oyo adivorsa te. Oyo adivorsa fo tuna bawelaka nini, me oyo akufela mpe fo tuna esoki akufaki nango. Batunaka kaka, ata kufa ata divorsa batunaka kaka. Mama Irène eza pasi, pesa conseil na bapapa bazalaka na respect bato. Mobali soki asimbi kofinga nga mama Irène, mobali aza maboko makasi, mobali akamwaka biloko. Oyebisi ah, naoninga lelo nalamba naketa chateau nasomba ata mwamba nasafumba bongo mbola mbe olobisi esili ebele ntunga ngombe wana tolionka 2 jours eke mbango tala elobeli. Donc comme so nzoi mwasi ole mingi na poto mama Irène, mpona nini boye? Yebisa mibali basi baza bowumba wumbu te. Elobamaka tout le temps na mokili, basi ya poto bempoli babangaka mibali te. Mameke mibali ya poto baza mitema mabe, mibali ya poto baza mpe na bacaractère ya mabe. Omoi na bapoto soki te na mobali ya motema malamu alingeli yo bonheur, fo pambola ya Nzambe. Eza na mibali mosusu na poto soki olamuki na mbeto avokanduka obi oh, Nzambe merci mpona mosi trésor chaud pesa ye sante kitoko. Ah Nzambe merci mpo batelaki biso, olamusi pasteur Jenny kolo Nzambe azwa lokumu. Ozokanduka ozotanga koma mobali no na sentiment. Ah Nzambe merci Zakaria lamuki wana ebeya moto akokanduka. Ah Nzambe ezwa lokumu. Zakaria lamuki, Zakaria bonjour. Wana mbetu olamuki tele lamuki la mère. Wana soki lamuki la beya Zakari tuno ba mwasi kitoko pe tai. Bo malili lamuka nde na meka no ya malili onde sombele. Ya malili malili lamuka. Bonjour. Pasca. Pasca. Bonjour nali bien. Pasca nga nali bien te mkompa simba na koto wana. Lili muimba. Eye nana grippe eye. Eye bo excuse ye. Eye pona seki. Boto mekela mokela beti la patronne lona omeka meka bino. Mama Ma beti la mukande ni beti la patronne. Papa, papa. Wana ma beti la patronne. Papa papa, papa la muka. Bonjour la bien. Chérie ça va. Papa. On a pour ma beti benga pashi papa. En tout cas, elle a mukele ko bomisa bato. Bo elle a mukele mete. Nzambe. Bolala bolamuka meme tena na muka. Ya mete ska sera lobada na bolembu na fier. Nzambe mwasi oyo Nzambe tanga kelaki abi douceur na sopelu yango meta zwa. La brésilienne zwa douceur. Ah non, en anglais. Meta en anglais. En anglais. Douceur en anglais, mama. Ya meta ba. Hello, daddy. Wasi ko benga pa Jansi Bolange. Daddy, Daddy, ça va? Bonjour chérie. Mon amour est bien. Voilà, Patience Abimeta, ça va bien. Daddy, ça va par la grâce de Dieu. Ya meta. Tala, bopesaka Nzambe merci. Wana mobali babi na tala so bébé ça va bonjour, olali bien. Oui oui chérie, ça va, olali bien kam konge déranger nga na mwa lipeko oyo. Daddy na sokolo parola na vie exe. Eh. Eza na bato mosusu bamoni na mobali to baolaka mwasi atelemi ngi lokola soda douche ya mamoto abrose mbama akoti cuisine vie bandi bonjour ezala te wana mibali oyo bamitema mabe basale comportement mwasi azolela yango nazoba basi bomoni baza na mabala baza na bango na kimia te ndeko na ngai nayebisaka bino feti ekosaka bino te mwasi mobali na feti bazobina nzembo afali bafanobi bango couple tokos tokos moko te eza wana tokos moko te eza wana baza bato ya baproblème bayokanaka na miso ya bato nde bakolisa bango na ndenge ya bakongo luzutu soki oza na problème na mobali mopaya ye sala sembla baovivre kaka na basembla me ya mabe sembla ebomaka oyebi na mokili ya nzambe soki vie wana eza vie na yo te yo faire voir bato koza bongo nde onanga osouffrir obela tension fo osenga nzambe akangola yo fo koyebisa nzambe akangola oyo naoloba boye eza bavie eza na bavie ya bato bato bazovivre yango ke mwasi aza na libala azo se retrouver te ma azomona ndenge aobandela mpe koboma libala te eposi bayebi aye na mobali wana azoyoka siko soni momo akenga mo esika nazovanda naza kati ya lifelo kutu bien omonake avenir eza te me ozobanga bato bakoloba bayebanga na ye bakotuna nga okoma na ye nakoma na ye bakotuna ochangea ezopesa mpasi bandeko na nga ndeko mwasi oyo bamekani pesa conseil tala mobali maboko makasi ndenge courant emati na europe amekani ondire matika ya ndako na biso awa eza kaka koswana kotika courant te eh, mwinda kopela te ozolamba bilo mobali azosurveille ozoume bilo ozolamba madesu mikolo evite no bapona madesu wana ezoliela bacourant soki madesu nambaka madesu parti moko abi ozomwa parti otie na balo otie na balcon mpo tokata conge te totiaka biloko na balcon mama irene tala tokati conge totie biloko na balcon nani niawa aye kosubela biloko tala niveau mama irene sikoyo toganye nini mpo tosali perte courant to épargne ya jour moko wana kaka nde oye kosubela biloko ntango biloko nyonso bapondu basoso oteki yango nyonso wana ebimisa mbongo ya courant wana ekonsome na journée wana te tobwaki biloko sikoyo na ndako toa na biloko ya kolia te tosomba biloko topatiente ti fin du mois tala niveau ya comportement mama irene eza mpasi yango naye na profite napesa mama poto conseil bozalaka mpe bacourageuse mibali mosusu basakanelaka biso mpe mpo tosalaka te mobali ayebi kodepanda trop na ye yango azosakana na yo heure moko mpe kendaka mosala mbongo ya bana eza bambongo mwa kosalela yango baprojet ya vie te heure moko mpe kendaka mosala mwa kibomwasi mpe ezala mwa barespect na yo mpe mpo mibali ya poto bakoma lokola bango bakoma mpe kolinga basi na interet mibali yango ya poto so amoni yo mpe interet eza te bando ya poto osala te mokanda ozodependre na ye makambo nyonso na ye en tout cas ndako na nkombo ne ezalaka mpe mwa mbilinga soki okutana mobali ya bizaleli mabe yango conseil na bandeko na nga basi oyo baza na baproblème na, na mabala bobondela nzambe apesa kimia parce que libala ezalaka facile te oui bamisusu bazopotana ekobo eza nango te basali ekobo te bango bali kaka bacomprehension mike mike yo ute epa na bino nga na ute epa na biso yo koya na éducation na nga mpe nakoya na éducation yango tokutani fo toyoka tosangisa ezosimba te mibali misusu banda abotama akenda na klasi te akenda klasi te banda abotama yo mwasi ntango mosusu bazwaki ntango oke kotangisa na klase mobali ayebi savoir vivre te mobali aza mpena illettré na ndenge ya bien mais mwasi ntango tozwi grâce otanga ntango ozoba moto likambo omwake oyo mpe azo raisonne na ndenge ya baillettré koma na lobi a azo comprendre yango y donc azo comprendre eloko te mais lokola akoma na poto lokola na poto atotanga te il faut signer a na poto atotanga te signature nde okoyekola yango awa na mboka oyo motu nyonso na afrika otangaki te soki na poto signature nde okosigne awa na poto na nasignaka te atombola banga na poto na signe te akosi motu nyonso ya poto awa totanga tokoyekola signature lokola ayekola signature azomwa mosala bandeko akomisa lokola papier mpo nini amoni ke yo dependaka na ye yango wana eza ndenge moko mpe na mibali mingi babali mpe basi oyo batanga te mibali mpe bazali bazosouffrir basi baza na incomprehension basi ya bizali mabe mobali azoloba verité abi mpena mwasi oyo mpana alingi tovanda mais comportement nazo changer te pourquoi mibali bazoyeda mpe na comportement mpe ya basi bazali mais lelo tobeti sola à propos ya bizaleli mabe ya mibali ya poto. Balingi kobomba mibali, bakoma bacommerçant, kokanga bacarton, kotinda babiloko bateka na Kinshasa. Mobali alingi mbongo, mobali alingi kobwaka eloko te. Ata keche mwana epasuki, otia wana, otia na carton. Mama Irene atikaka eloko te. Mama Irene, eza pasi. Pesa conseil. Okozala maboko makasi ata na famille na yo, mais quand même na mwasi te, Mama bana na yo maboko makasi, ata yo moko na ndeni. Epesi mpasi mpe mawa. Tala, papa alingaka gagner plus apo courant mati na France, abatia biloko ya kolia na balcon. Toza na biso na hiver, malili ezali. Tala nyau, soki aotena ebela malili, nyau ya kosubaka na balcon mpe na kati ya basa biloko, babwaki biloko nyonso. Epesi mpasi mpe mawa. Voilà, merci beaucoup. Lokola tolembaka masolo te, nayebisaka bino nimero na ngai ya telefone, yango wana eza affiché. Benganga, pesa témoignage, pesa lisolo na yo, tokobeta. So bitanga mboka, tokotanga. Tanga nkombo, tokotanga. Kotanga te, tokotanga te. Biso osalelaka ndenge bino bolengelaka yango. Nazosenga bos'abonner, bopartageaka masolo ya mama Irene Masiandoki. Nzambe alola akopambola bino. Merci na bandeko nyonso boyandaki mama Irene, oyo bobengaka mama Irene, bopesaka baconseil. Nzambe alola asala bino bolamu. Soki mwana moto azongi te, tokutani lisusu mbala nsima mpona kobeta bahistoire vrai. La tolobi bye bye. Pronto, bana Italie, buonasera. Balobi masolo kitoko ekoti na kati ya Italie. Service traiteur oyo bozomona, Mama Afrika, ekangi masolo ya kosamba ezali te. Bandeko ya Italie, e bandeko ya Naples, Verona, Bologna, partout bozali, bobenga na nimero bozomona. Na rapidité nyonso bokozwa Mami Ndinga Mbote, to mpe bokozwa Opi Ngombo, Neli Bulabula mpe aza wana, to Elena Benza. Bobenga service traiteur Mama Afrika, bokozwa bango rapide mpo baservir bino na bafeti na bino ya mariage, anniversaire, baptême, balobi matanga, bazosala nyonso, même baréunion. Bosalisi feti, boza na posa ya service traiteur ya propre, Mama Afrika yango oyo eyeli bino na kati ya Italie. Bobenga na prix ya bien. Kudi ya mbote, bozomona ndenge bazolamba. Balobi biloko ezolambama awa neti na film. Bozwa babote ya nzungu, makemba ya propre, ya kosamba eza te. Botala etumbeli nde ezoboma bango. Baza bana jiba bebe, zwa mbisi kitoko neti na film. Bobenga, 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 bokozwa bango. Bazokende partout na Italie, bazosala cuisine africaine, ya baeuropéen mpe bazosala mpo na bikolo nyonso. Congolais Brazzaville, Mama Afrika, bomoni basi kitoko, mosala mpe kitoko. Botala décoration, ya kosamba eza te. Bobenga Mama Afrika na nimero bozomona, bokozala jamais déçus. Na rapidité bokolia propre. Tala basani ya kitoko, décoration neti na film. Babengaka kaka obongisa mariage na yo, anniversaire to mpe baptême ya mwana, matanga, olingi odécorer bato balia bien, kohésiter te, benga service traiteur Mama Afrika Italie nde. Nameli soi, kolia kitoko wapi, propre. Tala biloko ya kolia elengi oyo wapi. Bobenga na prix ya bien, bokozala jamais déçus. Mama Afrika number one na kati ya Italie. Benga rapide, ozwa ye moko Opi Ngombo, Neli Bulabula, baza wana mpo na bino. Mami Ndinga Mbote aza wana, benga ye, akosala yo prix ya bien, ole mpe kitoko neti na film.